soki yote masi yandenga yo esina kufa kala soki yote masi yandenga yo esina beba kala soki yote batia na liste ya liwa balengela nga pona kufa kasi ngolu ya nzambe eleki makasi penza héritier du malheur par le sang avec lengako innocent kasi mokonzi monene ndimi kokufela nga soki yote masi yandenga esina kufa kala soki yote masi yandenga esina beba kala soki yote papa bokiminga mwana bwendeni bino bato nde bokimi ngai ngai pefela bino natambulaka lisusu mosala na ngai kaka na ndako navandi na ndako bino bana boya kotala ngai bongo sikoyo soki ngai natambula lokende lisusu wapi ya mopeza ye mofo betela so mwa tour oyata na ndako yoka poyena fo babengaka yo eza ndako nawe eza ndako ya mwana oti ipa bokilo batambulaka pamba te ipa bokilo na kukende soki bokilo abengi obeyo mwana obengi ke yaka naza na likambo moko nayebisa yo wana nde na ye jamais ngai nakutambola kaka pamba boye ok naye juste koyebisa yo obe mona nango na ndako papa donc nde naza boye papa nalembi na ngai non naye kosola na yo nga naozonga na nga awa nalembi na nga libala papa nini papa libala eza pasi boye papa non onga naomona na ndako wana ça ne va pas papa kumbu achangele ngai nayebi te soki naopesa explication mpo ya nani nakende kupa grand femme atoko kuna komeka mpe koexplike nazomona solution ezozwama te papa nga so namoni kaka boye moye te naokanga biloko na nga naya pa na yo naye deja koavertir yo parce que nga kuna kumba achangele nga face depuis nauta voyage kumba ali kosentir sous présence na nga te nasala boye mabe akomi même koprovoke bavoyage eza même kutu ya lokuta pour kaka s'échapper envers ngai parce que juste pa libala ngo bavandaka bo nga esimba te nga naozonga makambo kozonga wana eza te ngai deja se nayebika mwana nabarisaki ye okendaki deja libala na yo po uluka oya yo famille siko ntango okozonga awa oke kolala lisusu wapi naolalaka na mbetu nanga papa bobwakanga te libala eza ndeti na ekenda kuna naina libela pa kumbu eza na kei libaso esimbi te na bazozonga mpe bapara na ngai ezalaka te fiambre na yo ubanda kolala mbeto ekoma leki na yo moto alalaka kuna ya mobali akobima na chambre na nga nazongeli chambre na nga papa naza mwana yo pateke sho akolala lisusu kuna te yo okolala lisusu kuna te ekomi chambre ya moto mosusu bino bokasaka libala yango ezala nde mungwa oke libala mbala moko okoti uvandi omoni isengo oyo nyonso esepeli kaka esepelisa yo nde libala ezalaka bongo libala ezalaka mungwa te libala ifo kosiporte pasi na isengo papa libala nini yango wana papa tika mambo nazomona clair ke naza na droit kodeside eza vi na ngai kumba bala yanga teke nazoki nga kado loka bala yanga wata omotanga mpasi na supporte kapa yo na okufi te lopango na biso ezali lopango na bino ezali d'accord ke okokovanda na ntango moko boye ngai mbongo akumbu deja se nalia yo wana deja se obota mwana na kumbu ntango yo okoya wana ndako mwana wana kutikala wapi naoya na mwana ngai mama so boyi libala kendaka na mwana jamais nakotika mwana ngai na maboko ya kumbu to na famille na olinga ngoti so ya mwana moto azwaka ngo tata na mama boza esika moko mwana soko asalike moto na nzoto papa kola musayo mama tumema mwana na hospitali mama kola musayo papa tumema mwana na hospitali awa siko kubanda kutambola na butu na nani jamais makambwana yokosalama te ngai pona ndima kaka makambwana ifuna mona kaka kumbu soki ayebisi ngai ke ya tala mwana azosala boye wana nde na ndimi mais soki yaza te nakondima makambwana te ok prome eza te okozwi décision kobengisa kumbu ye mo prome eza te ntango aza bokilo na ebenga solani tanke mwana so amoni ke moye eza te papa tiki ngai kobala ya balaki ngai eza te bopesaki kado nabalisaki yo na mbongo naliaki mbongo na ye deja sikoyo ngai mbongo deja se nali mbongo oyo nakozongisela ye nakozwa ngo wapi ok sava papa prome eza te ngai naki na ngai malamu kende sipote kaka ndenge wana mama okay libala ezalaka mungwa te nyonso ezalaka kaka pasi sava papa naoyebisa ye kasi
aya ozana besoin na aya nazana besoin na solola na ye na yaya na yo. Ok, au revoir papa. Ça va. Bana mikolo yo bango bakasa kaka libala yango ezalaka kaka mungu okei ovandi kaka boye omoni isengo ovandi kaka boye olati olie olali nzoka nde libala mpe ezalaka na problème na yango ezalaka te. La chambre n'a géré ça la tête. Qui m'aime. Mais d'après tout, donc on va faire un été kuna. On continue dans ça. Mais n'est-ce pas que c'est bilamba t'es ma belle. Et là c'est ça. On tient la chambre na moni gérer l'état na bilamba ni bondo là. Mon Dieu. Et ça vous zoba. Pourquoi faut d'abord na kilo baki. Et ça la tête. Qu'est-ce qu'il y a ma belle? C'est mec qui ni na ngo boy ko ko ça biso boy poani. Ka ko te simba te. Moi le plus on a kangayo. To na lobo na loba mingi. Peut-être benga na ndima ngote. Donc on ko suna gérant na ngate qui m'aime. Yebisanga kaka de comme possible ngane to solo là à cause de présence ça soye na katanda kuna nga ko sona ene tana mais maman ngata yumoko na tozo sala ne musala na ozo bongisa biloko nanga o juste lingi na vie nanga okoti kama kimia te quel peut libala no balo kende maman ko nyoko la ngaboy na ko bala oui c'est non faut bala te parce que so fait na zaka po do côté la gafo na ndo ndima buzo bande na kuti jirana senge ozo banga na ni ozo banga na na mo tu vas aller na mo bima bima na bima na okende mais on répéter on ça pour nga ndima buzo banga ti non ndima mo tezani na mo poto bala yo to sungi pile to poli mi comme na nouveau mbele la bate esprit mais tu es malade je na malade tu es malade na malade to mo na ko kanga kanga lo kwa mo buzo bo regarde-moi la fille ici. Au lieu qu'on bala comme ça, on contrôle la cabane, on va tout bala payer à yot. So pe li bala ya yo ya ba tu ba ya na ndaku na aussi. Mato ko sala calme, ko la na ba discuter pour la. Qui m'a ramené non. C'est comme mon papa. C'est pas passé. Oh yo. Ah attends qui m'a ramené. Ni non. Non pas j'ai que bien pas j'ai que. Attends là il bon ba moi belé beau. Ah t'es. Comment pas m'attendre 10 minutes aussi qui paye ici. Et bon ça la cause à la inane. Est-ce que va que bala? Ba faire. Libala paix, libala ya, ton attend ba faire. Pardon. Mais yaki a dernièrement, yo no moninga lelo, mais ngana yaki déjà. Mbana isa kote. Ngai, kaka ko bima oke kongola banyongo. Même mbali na da comprendre ngai. Parce que lo bali souhaiter mo ka ebi. Ko kongola banyongo na zo na ata on va na ndakuti. Boni, tout ça très bien. C'est peut-être kana ya na mona yo. Journée na yaki a na kutika mbani na yo. Yosati okendaka kokola bani kotika ba faire wa def sana te maman tika cash okwa évoluer comment bani ngo bani to na besoin évolution na zo eta yo bitenda on a binote lelo fona visiter ngo maman poza da droit kala ndao kitoko na sepel pe to place mo kimia après ça kimia vraiment na mon emplacement ya parcelle très bien vraiment ah bana ba en éducation bien vraiment ai na babi ma te kana katanda bando ke to wati te kaka ana katanda. Maman, nous faisons pour nous. Nous avons eu ça les viola. Na lamba kala, na kwa ngai. Là pas ouais c'est un ça bien. Biloko ngo lobi pe maman, nazo mona te yo ko ke wezi. Maman, ngakenda wezi te basalela nga wezi. Biloko peza te maman, basalela nga wezi. Ngaza to ke sa wezi te. Basalela wezi. Basalela wezi te. Non, ngamona sala wenzi na ngana yena wana tie kuna mais pour le moment biloko ezakela kama kamna sike be piso moni te pe biloko tse kokate. Bon, eza gravité parce que ole kano yango wana. Ça va merci pas de problème na kina ngai. Isa ka grand frère na mutia. Chérie, c'est pe liko de katantina bana na. To mona bango peti. OK. Hey! Pardon Kalaté.
ata bakimaka bana boye te mama Yesolo. ayozo voyage moto azoloba sa te me nga kaka soki ka nasimi nzela voyage anasambola ndako Osambuza mwasi libala. po mama ozala mwasi libala te yona papa boka bwana. Oui, je suis femme mariée, mais mobile n'a pas na kimte, mobile n'a pas na poto. Et bien, on très bien. C'est pas maman. Ngai pa, nalembi na ngai. Olembi ni? Mwana okomotanga mal à l'aise makasi. Mal à l'aise na nini? Ma wana nalinga koyoka kutu te usinyambie ile misipendake yo. Mwana otanga mal à l'aise. Yana oyebisa yo mama, oyo okata biso ta makambo ye na ndako. Afa nini? Bon, nayebi te vraiment pourquoi aosala ngo. Kumbu avoyage, nayebi te so oza informé. Nayebi yango te? Nous voyager dans une semaine, je crois qu'au Kenya. Bon, il y a un cas de Norma à Kenya. On a les chambres. On a habité ce qui est la première fois de ma vie que ce mobile a voyagé, il faut quitter les chambres à la part. D'habitude, dans moi, je ne sais pas, maman. On a habité maman, je pose moi sur le col, je peux voyager. Donc, normalement, on a voyagé, on a été au Kenya, on a salé 3 mois. De retour, on a vraiment été sur Abapesa que déjà rapport à Katana. Retourne vraiment foyer comme bien été. Kumbu a changé directement. Je peux le cause à quitter. Muto yo yebisa makamwana nyoso azate mais qui même aibi presque mamambo nyoso les kana. Kumbu a changé lenga face. Donc maman ta même na lami biloko kuma li même ko le bilo na ngai te. Na la sous chambre moko na kumbu te. Kuma zo ko apprendre ngake na bongisela ye chambre ya ba oyo ba invité bazalaka. Pour à préparer voyage naïe en Kenya, ça la démo. Pourquoi? Maman n'a évité. Maman bon, n'a évité de mi bal quand les basala. Parfois, bazoua et ba voyage na wuta ki comment. Kuma lobi na ngaso voyager. Eh, Katambele. Unaona mimi na muna niko hapa. Hata niko na bwana. Niko hapa Kishasa. Bwana yangu iko Bulaya. Jamais kama iko hapa ndani ya Kishasa niambie ke no akuye tukabule chambre. Jamais. Mimi sitapenda. Usipende kitu ile mimi nazikatala na vile dunia itaishaka. Mimi nakatala. Usifanye hiyo. Kosala ngote. Maman non ça tendenge ni maman na ngai. Nasi na sala yango. Pourquoi? Kumbu yemoko azui autorité à s'échanger ngako na boy ko bonsele bilama mais yemoko emballé ba bagage na ye. Ati yango na chambre ya ba invité. Parce que maman non ça ni. Nazui na zongisi na chambre mabe. Et risquer que tout même to banani bitumba. Pour éviter ça na tiki na ngai. OK, ça va. Na yoki yo. Mais ngamoko sikoyo. Il faut na koma na ndako na bino pona zo solution. Trop c'est trop. Mina choka. Dis-moi un peu. Je n'arrive pas à comprendre. Hein, maman? Dernièrement, je pense que tu saurais qui concernant le numéro inconnu dans le Rwanda, n'est-ce pas? Et la même chose, ça se répète. Et pourtant, je t'avais bien dit que tes connaissances là, pas moi. Hein, maman? Non, comprends-nous. Même ce que mec faké, et ça n'a pas ce qui numéro na yo et pas battu. Puis ils ont pas battu belleté, cause à 5 personnes, bien 4 personnes. Bien n'a pas ce qui. Mais soyons des hommes responsables, maman. Hein? Mais le numéro inconnu là, donc, je suis quand même responsable. Nazobanga, à chaque fois, le numéro inconnu là, ça ne m'arrange pas du tout. Franchement, ça je te dis, ça ne m'arrange pas du tout. En tout cas, il faut trouver une solution dans ma campagne. Vous comprenez? Non, comme ça, non, comprenez, papa. Mais comment kaka appelle mon corps et comment ben d'accord ba mindondo nazo comprendre te comme si ça en a pété au lèvre vraiment et comme quand il kaka appelle chérie ça la calme mais comme il comme sous non comprendre au sous papa et comme quand il appelle les autres connaissent na te ka soutenir vendre nga hein papa je n'ai pas dit ça. Je n'ai pas dit ça. Moi mon problème est que numéro inconnu wana et ben nga société. Vous comprenez? Plus pire encore, tu l'as. Est-ce que
Clarisse est là. Mais maman, soyons des hommes. Attention, je risquerais même de commencer déjà à soupçonner quelque chose. Hein. Chérie, sera bengio. Donc il passe quand on a solo, on a pas tout catara de camarades pesila. Non, comprends-tu papa? Et comme nini, au gobimoye mona yamba, même toi solo la mais. Neti bona ina lia mago si singa na petit on a toujours qu'à appel. Et ça nini chérie. Je vois ma responsabilité dans ma main. Je ne veux plus ma numéro wana et ben kangai. Je ne veux plus. Il y a bango hein, mon bal n'a pas qui ba numéro wana et ben assusté. Il ne veut plus. D'accord? Ça va. Bon, on se fait des biloko. Des qui bango qui ba ben on souté. Des qui bango. Ce que numéro zo ben on a comprendre en côté. Comprendre tu papa. Et comme nini? Ça va c'est bon. C'est bon. Moi ça me dit là, nous sommes aussi ça on se comme Voilà, dans cette maison, magnifique. Ah, on est psychotique. Mais il s'est pas nettoyer. Est-ce que ça la kawana? Attends, pour ton le pas problème. Si le niveau clair. Dernièrement, na cuisine. Des autres. Bon, j'ai craint aussi peut-être que na chaque sous et cause des autres. Ça me fait fatiguer. En tout cas, on va comprendre la mibalité. Et comme ils sont dans le frigo, on va clé. À toi, ça va pas mon. La vie. Comment? J'ai changé quand tu papa n'a pas. Malgré mon sourire, maman vraiment t'a changé. Il n'a pas de bisacate. C'est logique. Ça nous n'y a pas vraiment. C'est ça mon ami. On a poussé qui. L'imbisanso na ça qui m'a bien vraiment. Ça n'a poussé qui. Attendez na kondi. On a aussi bamboka bien. Mais attendez na kondi. Na kolona yo. Plus un mobile na ngai. À part yo na mobile musuto nga na kikokinga. Donc, il y a maman parce que nous avons supporté ma petite sauté. S'il te plaît. Pardonne-moi vraiment de tout mon cœur vraiment. Nous avons besoin tous à la l'aise. Nous sommes à l'aise. Foyer n'a besoin de un bon terme. S'il te plaît, bébé. Nayoki, je suis là. Maman, effectivement, a bien un téléphone pour se dire. Maintenant, je vais faire un conseil, mieux que nous contacter par-ci par-là. Mais petit nanga, Jagel Kembo, à côté de nanga, avec qui est au Nayoki, est-ce que vous avez siringa qui m'a bêtise sur les questions non ça souté? Papa, non ça souté. Non ça souté. Ce qui va nous permettre de voyager, dans le qui nous mettant moulaïté. Pardon, vraiment, erreur on ça arrive encore. Mais oui, que dans la classe, et c'est dur non pour jouer quand pas ou mais pas non qui zoe papa. Non qui zoe nanga. Ah moi nanga faut faire ma bonne émission quoi. Ça va. OK. C'est bon ça va. Non, dans ça là j'ai fait quelque chose là-bas, j'arrive pour te servir. Ça va. La bêtise des assustés. Mais non, dans la casse hein. OK, j'arrive. Devant le lit. Maman, nga mutu na benga ki yoke, nga mutu na bota bino. Na mona kike, leki na yo poazo mwana mususu, avanda nena ndako, ya musala, mwaye izati. Siko ya mwana benga ki yoke nga lubino, komi ya no, atambala na ye, akende boyi mabe, malamu uzo kaka ya na yo, buvanda na isika moko. Poke, abanda kusunga yo, na mama musala o ya mike, azana ngo. Obie soko ndenge otambala na banzila na yo ya chigali yo leki ukei ogende kuluka babiloko no mususwana bon ngal bimbo eza mabete bala moso kaka ya na obugende kufanda na yeye ipana yo problème isate mais dikamungana zo yebisa yo yango ko mozo kende kufanda na ya leki na yo melisa ye mai penza ya pio avanda malamu na mobali na ye ozala kateke yo leki abimi akeboye yo pe obimi ukei leki abimi akeboye yo pe obimi ukei leki na yo alali
après yo vous déranger on a coupé les portes a fond le porte ils ont malamu te malamu soko monika ubimaki kala ozongi oyo kokota vana ndako buvande na leki na yo olali tongo etani soki nzela ya kokende ezali olobia leki na ngai nazo déplacer nanu moke après nakoya kozonga odéplacer wana na moi kotambolaka pampamba na butu te mais lisaka leki na yo mai ya pio mpenza po azala à l'aise nde posala ngai nasalaki nango nabengelaki yo yango wana papa nayoki oyo olobi nga problème nango eza nini mpo na nini te avant leki epa na yo aleka epa na ngai mpongo naza grande sœur na eloko abengeli ngai na telefone fala yebisa ngai aleki directement aye koyebisa yo papa vraiment nga naza yeye na ye ti bon naboyi te nakoki efanda epa na ye mpo aza leki na ngai mais oyo ti oloba wana ke ya kobima soki nabimi fo nazongaka vent nabetela bango porte te mpo baza ye na mobali na ye nga na mesana na kobimaka na ngai na koyengaka esi na mesana na nga bongo siko nakosala yango te mpo naza epa petite sœur eya na sens te papa kuyengayenga wana nde yango nazoboya yango nalobeleki ovanda na ye mpo obanda kosunga ye bongo soki yo ozobima leki abimi ye yo obimi bokomanda koleya ndenge nini bino bato boza na mwana mosala te mama yango nde likambo wana nazoboya yango wana koyengayenga leki nde baza na makambo minene azosala oyo okosunga yo esungi ye esungi nga tata na bino mpe papa songo na ocomprendre bien se nga komona mosala na ye eza na sens te papa makambo bozoloba soki boyebaki toyeba nini makambo nazoboya nde yango wana nayeba nini luka oyeba papa luka oyeba luka vraiment oyeba naluka nayeba oui uzokende kovanda na kimia te uzokende kupelesa tuso mboto na ndako aleki nopesa moto na ndeni papa nga dasi na loyi so boyebaki bo etali bino wana mwana naluba boye mabe sikona kokoloba ndenge nini ngai papa mosi amakimi mazate maman tu sais comme si aza na cuisine ok maman nayeki vraiment tosola na ye mais namoni ndenge azaka shosho esimba te nayeti mama nde oyokaki makambo todiskitaki na ye avant dormir na kati ya ndako na ngai natikali ya vraiment na nsima esalenga mpasi pourkoi nakomaki na bapoint wana nasantaki na débordaki vraiment ye aza mobali na ngai bino nde bato mibali aorepresente lokola mobali na ngai soki na diskite na ye lokola naswani na kuma navandaki esalinga vraiment mabe yango napensaki ke naya naseexcuse tant ke aza semeki na ngai nayebi ke mama eza facile te kimema ndima pardon na ngai mais nayebi ke avec fox na yo esalaki pour ke aacorde nga na sola na ye na comprendre ke non eza base ya bamakambo nyonso ezokomela biso eza nde gérant na ngai gérant so olinga tia ndire trouble na kati ya libota na biso ok esimba te donc de préférence nazwaki mwa badécision moko boye mais le reste na mama oyeba yango nsima tata omoni makambo ya mosala na bino ekosuka kaka kati na bino omoni elekaki esi eleki nango deja yonaki meme nayebi nde nini na ofandisa bino mibale mpo boyokana nga naza mama nasi na ye deja nayoki ebele nayoki sesi sela nayoki ebele naoluka moyen nini nafandisa bino mibale mpo bofanda boyokana wana eza nango makambo moke nga nakosala makasi nafandisa bino mibale tosala makasi toyokana eza te chaque fois na famille kaka makelele oh chance mpe yeyo aye meme oui sebiki na ngai tantina bana nini yango babongisaka te pardon ya nayelaki elo mwa bien odimo kami na mama pardon boye na okoka na ngai te nezosola na yo aske unayuwaki ano mvula inanyeshaka na katikaka unayuwa yo oyebike no mbula ebetaka ekata na kape
Trop c'est trop. Non. Depuis na yaki na kati ya ndako donc mishikunge mai. Nini? Niende nikajue? Nini? Hapana. Domi na choka vomie nirudie kwa baba yenu kule ku France niende hata nikakufe kule. Mama yundo yebite yango nozolo babongo. So yebaki ngoza kana memi mère lokwa ngai. Maman. Namoni parfois les adultes ont beaucoup de sur la tasse. Même prochainement on y a. Ok. Ok maman, on a pas quoi sur la salle. OK, on a centre Gali. OK, merci. Merci. Calambé. Les problèmes c'est quoi? Maman moni, so na commune état o c'est que le moi simbate. Maman ko silika pamba te. Yebi buzo bele kana kuna. Ayo yebi soni. Buzo pense le kananda ko gafa za naïve maman. Wana foye bango gafa ko se destiner makamta lo bakate maman. Nyo se le kana kuna. Aw c'est l'autre. Non, oyebi ngape na bota mana bande kwa mibali. Oyebi peut-être makamu mususu bande o le ka peut-être na grande sœur, na un problème na grande sœur ou bien na grand frère. Mais papa maman ba koyeba te. Pourquoi ya bino il faut kaka na yeba? Busu bango ti wapi depuis yo komi na kati ya Kinshasa, c'est que na saki mabe obi na Lubumbashi ya kotangawa. Oya kusisa makamu nyoso awa. Maman nyoloba. So na komi eta onde na zande yo pozali. Mabiza mama ngaso na découvrir comme na bomba te. Ngana zaneti yo? Mama kam nyo ngolobana. Mama tika ndo moni wa nanga yinga no tukopera bioza mama nanga mama ko na bilobela mama wasona te ayaki akutika biso na ye to ndingoli ki upakola ngabuzo ngana za mutu nayo tokopera kanga nayo mama siko wanga ninga zaklia na za mwana tuza mwana acha buzoba mama ngana za camarade nayo mama nanga te tel fille tel mère mama wanga ninga ole mutu to banduko wangu Mungu akusameye mama msozala na Mungu akusameye ataka kube weye bubafu nyangala kata nakoluka yo butupemo la musa elika ya mitema ya batoe biso tobelemi koluka yo wapya pa yo zali zambinanga nalelipe mingi anote nakobenga kayo oya kosungai ngana koki susute nalelie pasinanga ikoma feta banguna nishiko ya kobondela pona likambo na ngai basangani balingise ngana wa babo bangani Yamina, oje. Tena ndo panda. Na una changement, ouais. Tala kaka. Eza te koma. Clara. Tata mo sabana. Boni. Bien. Na c'est bien comment là. Est-ce moi? Na on dirait vision. On dirait bimigo bima. Boni. Oui, qui m'ezali boni. Sasa mabika ndo mwana. Ba voyage na wana kaka. Na mesana ndo. Yakitela tela. Bona mabose na mwana. Previ. Mesana ngada mwana. Tala kosa ba jete. Nini nano yeli na. Ya. Kana nana ngo comprendre pas. Ma copine, dernièrement pas bininga pas sola na ngai. OK? Pemba ki pa na ye. Pour éviter que on a besoin et refaire na ngai. Oui, oui, situation très bien. Oui, que mobali ya pemba on a ça mbani na ngai ya kala. Tout ça la peut assembler. Pemba est donc bien. Siko yezo binga ngai nake ni kufande pana yi mona sika bazo itaba bati na pondisika moko asali kina na besoin ça la mabete mais yezo ni quoi est-ce que ça va gravité à likambona obo sala eza théâtre ou bien série ya congolais to bien zani mobali ko vivaka na yi ali kaka yo akoma ya petite ono kaka yo peso ke nusu ndanga no ke bokola pemba akometa na zemite nini te kaka pamba boki vande pa pemba pona ya ba on dit ba comprendre mon papa ti quoi souble bele ko anate
mpimba ayebi yango très bien azozwa ngai aoketianga mpasi mwana mobali na ye ata tokabwana est-ce que matoko ayebi ya wana nga nayebi nanga te soki ayebi to ayebi te mais babilo mosusu ntongo osala yango mpe mope boraisonna mpe bien est-ce que mpimba ana mbongo ozwa mwa mosala te azaki mbongo akozwa mwa mosala il faut ka yo okende na ndako apemba oke remplace ye ndenge azokende bavoyage na ye est-ce que okokanga motema okokoka image wana kala ezonga yo te problème nde yango wana en tout cas mpo nana boraisonne bien problème nde yango wana kama eclara problème vraiment nde yango wana mais bon totolaka nde makambo ozokende lokola insiste kenaki ofanda epa na ye aza petite sœur na ngai nokenanga ofanda chose eza lefi nanga nokenanga kaka ofanda mais nga mpona nga naza nanga mwasi namoni oyo nakoloba te nakobakisa te boboza deya bamikolo mais mpo nanga toka na osepela nango te mpo ezalaka te meme matoko ayoki yango osepela nango te totano soki maso asoli na matoko tosoli na matoko tobananga na yebi na ngai te ye akidika tongi mpe papa asoli na papa nde papa informe ngai mais ngai nde notokutani na boye te mpo tosola biso mibale naozela jour akoya tosololi na ye totia le point sur les i totia vraiment le point sur les i mais na pire respect po okende parce que ndeko na yo olongwana babuli wana kala otaka mopanzi oyede ndeko mais ngo nakanzike mpe makomi na zemi ube soki nini yo babenga okende kolo ka mpona kolambela mobali na ye nafanda kuni bavoyage na ye te komi komikolo balobaka komi managera na yango wana nga fana kende mamagera mpe mingi osisaka te entuka pardon mama okopinga aza nzela na okende okobinga na ye atalaka depuis noti voyage tomona te namoni nasepeli limakisenga mpona kikien vraiment en plus na ye dalo mpeninga sucre te opesi nonga biloko olia te kolobisanga obisanga énergie nange ebelebele poboni biloko esenga koservir na ndako nga vraiment oye nazwa biloko nano servir okozwa ta courage tokota na cuisine olokelo na olia kande navandi boye pardon mpona nde bomonela yenga mpo kuna première oya asali apemba oye awa ezali mpa na ngai so moi mposa olia kota na cuisine oza biloko olia na mesa na bino déjà makobalikana nayebi biso ya secret entre ngai na yoka na pembele motayebi eza te pardon oyebi ngati nalamba nzala makasi pardon là pas servir nga ça va ok ça va chaud utene bandeli ya mokili yosalaki makambo akokamwa kino lelo ozali kosala utene bandeli ya mokili yesu nanga osalaki makambo akokamwa kino lelo ozali kosala soki obandeli kambo na yo okendeke nango kino osuka osukaka na nzela te yawe soki obandeli kambo na yo okendeke nango kino osuka osukaka na nzela te yawe yaya naza koto te soka kiti wana oya nango nafandi awa omonanga te mwana mama nanga aza kiti yaka namoni yo yawe ntango obandaka kimia osalaka na makoki nyonso osalaka oyo elingi yo yawe ntango obandaka kimia osalaka na makoki nyonso osalaka oyo elingi yo merci telenga te yo muta ba parcours oka boye utinda kuti kotelenga te wana yango ayebi yango te ndako na mino ça va vraiment okima ngai oyeba ndeni ke noleki mpesa komisa kitoko awasoki bino malamu ayi me alingi nga kame fosala devant nyonso mobali asala mpona mwasi olingo te nde dayo osepela olingi leki na bali ake libala mo boye azozanga ne fiske ata 10 fois ya opesa transport bino moto bobala bo biso basélibataire na biso tolobani okobala kaka zala na kondima maleme kobala
Papa non Azaf. Azat abimaki akende mosala. Bon, au plus tard, 18 ans à cause des jeunes en d'accord, ceux qui va pour se faire déranger. Ça va. C'est plus comme on a yo. Comment ça va? Changement ma casse. Ça va, c'est plus. C'est bon. Mais papa est ici. Oh, tu n'as pas place au papa est ici. Oh, ma bille. Ma bille est niée, c'est son nina. Oh, tu n'as pas ça vraiment plus. Yo, il fallait où y a un angle bosser pas dans la grande sœur na yo. On les quitte directement par papa. On ne doit pas citer. Non, grande sœur. Pour se déranger, yo ça y a un angle. Mais qui n'est pas papa la ninga ma bête. Avant qu'il n'est pas et pas na yo, il faut d'abord mettre sa papa. Papa est responsable na biso. Jamais ne dit cause ba décision mo cause à la personne, cause à entraînement na yo. Faut ne rejoindre non papa. Yo na soulé na papa. Parfois papa le bino ne ma bé ya ngozio ngobongo. Le bino ma bête. Le bino ma bête. Oyo yebisa ki nde yango epa yebisi. So ils ont les mêmes changements ça c'est bon. Excusez nga kasi ce qui oyoka ki ngo papa. Ça sera mieux mona lobana yo. Ils ont la mieux. OK, problème est pour eux. Nous a yana nga. Toi luka ba mapasa. Yo tikili bele nga na zwi. Problème est na foyer nanga eza bon. Na voyager trop yaya. Et puis ba lufo okendo ba lufo ya malonge zate. Na pensée boy. Malamu to fa nanga na yo to bosser ensemble. Mais ko fa nanga ce qu'on a lingi te ke oza de loin nanga. Na linga ko za de près pour que to ça la activité et si ka moko. Donc la décision na zwa ki to fa na nonda ko moko. Na moment onga na okenda ba voyage ko somba biloko yo tikali na kata ndako otala ta semeki na yo mwana. Nanda mabete yaya. Eza ngo pena ndenga mabeta. Na yo kinanga. Na sola kina papa na yo ki opena monoko na yo. Siko yo pili kambona soki ya soi disant soki gérant na yo travailler na yo wana. Et kambona eza vrai, to eza faux. On a grand tele ko bombela ngate le ba na vérité. Hein? Yaya, mo mi lo zolo ba wana. Est-ce que yebenga ba je wana ba cash wana? So na problème na obanga te pour nous expliquer aux grands-sœurs na ngai. Nga na koki jamais ko bimana gérant na nga, asa travailleur na nga respect za la tête. Exemple ni na pesa na mboko. Ou soit na ba femme d'affaires, c'est que non ba lo ba que non ba femme d'affaires nyoso ba sala ba même acte. OK, c'est pas ça. Asa gérant na nga na travailleur. Ko landa ki memete, ki même asa fille de problème pour na nga. Asa troubles des foyers. Pour na nga ni na considérer kaye. Ni de soko mema sango ya gérant na nga na komo manager. De so ayeka na kata ndako na nga, moindre mouvement kutoka na gérant so bofandika we pa na ye conception mususu. Donc il peut faire ça to vanda ta paf tangando ya emsa kuti yona gérant emsa ba idée mususu enu za. Yeba ke mai ninga na pamba te. Non, ya yelo ti. Mai ninga na pamba te o. Bon. Ah yo, faut comme oh point na pendir yo fa de pa na yo, faut to le blanc na bien pe. Ah yo zo le makenga na yo fa de pa na yo. Tout ça semble être très clair na kamoto. Oyebi, tu sais na solo batte. Oyebi bien na bete la open na ebisa yo. Relation ni nga zalaka nango na mbali na kala. Ya arrête ça, c'est le passé. Ya ngana mutu na ngana kontaka yo vivra na ye. Pourquoi? C'est que yo a besoin de choses na kata ndako na ngusama kambwana. Oh. Il faut ça sembler bil kambwana te. En plus secret neza biso mibale na ebisa kaka yo tant que petite sœur na ngai. Grande sœur, obe loko to bengi déjà secret. Et ça l'importance sur béton c'est entre nous deux. Ngana na confiance na yo pose la confiance na nga. Na bi que jamais ko trahir nga pe non trahir yo. Pardon vraiment, longola ba mascarade nyoso wana ba idée nyoso ngolo ba wana. Et ça en question mascarade ou pas, mais faut totalement la réalité à makambo mususu. Faut que yeba elo ni oyo to linga to sala. Ngana fana ndako na yo. Biso mwana esika ni bazui pondu na taba batia ngo esika moko. Mais totalement la réalité. Naïb mobile na bien. Naïb très bien. Naïb a point faible naïb yango bien. Donc pour to beba na te. Na boy na comme na mara mususu oh ya sala ki boye. Le quoi panza na famille panza na nga za na nga tela. So va bienvenue na lingi na ngai te. Na lingi na ngai te pe. En tout cela grande sœur, ce qu'on a le balanga ni pour nous comprendre c'est qu'on a besoin de la comme tout. Est-ce qu'on a besoin de la besoin de
est-ce que vous avez un lobby qui a besoin de mobile? Tu es un lobby. Tout le temps de la réalité dans le lobby. Bon. Na yo bisingai tikela nga tona réfléchir na pela makamno ngi belé na sala ko bien on tribunal ko occasion ka directement te pamba mon enfant les pas. Laisse-moi le temps de réfléchir, na réfléchir sur ça, ne to ebandeni en sala. Mais la boy na ngai. Ah on na ba voyage ne tongo ya yo ki makambo, on peut ça ngai faute. Na lingi na ngai. Ya on veut ko prévenir aux autres prévenir nga na comprendre OK. Bon ouais ça va clair hein. OK, obi na ngai na peso combien de temps? Semaine où tu es si là, on peut se réponse. Non, ben, on peut se réponse. Il y a un bon niveau. Tant de temps qui m'y mazo sakana. Ndi na zanga ndi kwa mwezi okay ngapi na zane lombe na ngai. Mais ile wana useseke budget eh. To ibani, to useseke budget. To kingai. To kuta na pesa ngana très très bien. Ma chérie. Na la mandila na yo yebiti. Na mandila belé OK. Zana lukelo ta transport na yo. Il y a bien hein. Lukelo ya bien wana. Pour lukelo ya bien. Tango lili esipi bomo inayo. Tango mikakata no fandi na bomo inayo. Na bisika onzwa loboko ya mobile. Yo ana uzi loboko ya mwasi. Kolo yesu amimoni sepa inayo. Alobiete zonga na ino. Kota na musindo ya liloba na ye. Poete tala bisika yo siliko kwea. Zonga pe okomona ye. Jérémie 29:13. Lukaye na mutema na omobimba. Hallelujah. I'm looking the face of Jesus Christ. Yo moto baseleke la yo moto bolamo yakali susute. Yo moto lo sabo na yepenza me komakate. Yo moto kimana motembe salakate. Yo moto nzela nayo tonda sena molili. Yo moto obibisya mabongisya bato. Yo moto mabele yo kelakate. Yo moto lupe mbanyonso hekenda. Salambangu luke longi naye. Salambangu zongela ye Yesu. Salambangu tato la hoyosala. Yamabehe bwaka yo musika ya nkolo nayo. Helongina ye.